Wana motema na ngai epamboli yo, ekumisi yo, enetoli yo, mpo ete yo ozali Nzambe. Mosusu azali te oyo akokani lokola yo na tongo na lelo. Papa, toye kobombisa nyonso biso tosengi na tongo na lelo ebombama na loboko na yo na nguya. Monoko na ngai, Papa, ezali kolenga likolo ya masumu, me nguya na yo ebatela yango. Maloba ekowuta na monoko na nga, Nzambe, epambola, ekweisa te. Dispose motema ya moko na moko na kati ya lini oyo, mpe dispose motema na ngai moko na kombo na Yesu nde nabondeli boye. Amene ba mama. Amen, amen. Tozali na mokanda ya Riti 1. Toza na mokanda ya Ruth, Riti 1. Komi ezalaka molai, tokozwa kaka 10 ti na 17. Ruth 1 tokobanda yango na 10 ti na 17 mpo na tokata yango eza molai. Nazotanga makomi. Amene ba mama na ba tata. Na kati ya chapitre oyo tozwi image kote ya likolo nazwa yango na katikati me chapitre na biso vraimen oyo eza motuya na kati ya esika oyo ezali verset 16. Bien aime na sira toyokaka histoire oyo ya Ruti esi bateya biso yango mbala na mbala. Puete mosali moko na moko tango alekaka Nzambe azalaka na lolenge a revelaka ye pona kolimbola liloba ya Nzambe. Awa tozali komona libota ya Emelek na bana na ye na mwasi na ye. Bien aime na Betele kuna nzala ekotaka makasi. De fois tozali kotika esika ya ko adorer Nzambe likolo ya nzala. Esika ezali na miel mais likolo ya nzala tozali ko deplacer. Likolo ya nzala tozali kotika bisika oyo ekoki kopesa biso bomoi. Azalaki na bana na ye mibali mibale en breve bana mibali babalaki babalaki Orpa na Ruth bana mibali bakufaki après ye moko lema, eh, Emeleka akufaki mwasi na ye kombo ezalaki Neyami sikoyo Neyami a se retrouver na bana na ye oyo babalaki bana na ye na babokilo na ye bien aime lokola ba mama ya lelo Est-ce que yo okondima o supporter nanu eh, bana ya mibali na bana mi, eh, basi ya bana na yo bana na yo mpe bazali nanu wana te en breve eyaki kosala bana bakufi Ruth na Olpa batikalaki bien aime Sikoyo Ruti na Olpa batikali. Na nsima ya Naomi moto aza te, na liboso ya Naomi moto aza te, cousin aza te, nani aza te. Nani akokaki kobala Ruth na Olpa? Yango na Naomi adeklaraki ke non, na miniti oyo esengeli bozonga epa ba parents na bino, po ngai naza lisusu na mobali oyo ngai nakoki kopesa bino te. Bana nga nazalaki na bango esi bakufa. Nabotaka kaka pe bana wana mibale. Pene na ngai nazali na cousin te. Pene na ngai nazali na mwana noko na ngai te. Pene na ngai naza na mutu moko ya famille te. Ata mutu ya famille ya mosika. Ngai pe nazali mopaya bien aime. Mboka bango bayaki na mboka ya Moabe. Esika bakutaki Ruti na Olpa, liloba na Nzambe ezalaki te. Batikaki liloba na Nzambe na mboka ya Betele, bien-aime, mpo na koya koluka kolia. Haleluya! Ebele bazali koabandone evangile likolo ya nzala. Batindi yo kende koteya esika songolo mpakala. Komi kuna baminda ezalaka te, komi kuna mbongo ezalaka te, komi kuna bilei ezalaka te. Bato bazali koabandone evangile, bien aime. Bazali kotinda yo kende na Ninive, yo olingi kaka okende Europe mpo oyebi kuna na Europe lipa ezali, sukali ezali, miliki ezali. Bien aime, Liloba na Nzambe ntango elobamaka, esengeli toteya Nzambe, esengeli totosa Nzambe wana. Bomutu na biso esala te, me tosa Nzambe aza na bomoi. Aleluya! Amen, amen. Naomi alobi ke me bozali kolanda ngai, nga siko ndenge naza boye natikali na nga maboko pamba, esengeli nazonga na Betele, na mboka na ngai nawutaki, na mboka ezalaki na miel, na mboka ezalaki na bomoi, na mboka ezalaki na libikia, me nga nayaki na mboka oyo libota na ngai ezali lisusu te, me bino bozali kolanda ngai, nakomema bino wapi? Nakotia bino wapi? Bozali bana ya bato bien-aime. Aleluya! Bible ezali koloba mutu oyo azangaki patience, Alpa akendaki koyamba mama bokilo na ye. Ayambi mama bokilo na ye, apesi ye babiju. Ayambi mama bokilo na ye, apesi ye ciao ciao ciao. Ebele bazali kokabwana na Nzambe sans le savoir. Ebele bazali kokabwana na makomi mpo na kozanga koyeba. Ebele bazali kokabwana na bolamu mpo na kokende kokota esika ya potopoto bien-aime. Ebele bazali kotika mai ya kosukula, ake kotia makolo na ye na potopoto, abosani ke ntango abimi na kati ya potopoto, makolo na ye ekomi salite. Eza mpe lokola biso lelo tozali kotika esika liloba Nzambe ezali, tokoma basi ya ndumba, tozali kotelanganaka na baeglize koluka esika nini profesi ezali, koluka esika nini bakopesa ngai eyano na baprobleme na ngai, na maladi na ngai, na mokanda ezanga ngai, na bana nabota te, na libala nazali kozwa te. Olpa azongaki bien-aime, mikolo elekaki nateyaki eloko nini ezongisa yo nsima. Toteyelaki mwasi ya Lot, eloko nini ezongisa yo nsima? Kozanga patience bien-aime. Banda okota na eglize, haleluya, eloko ozwaka ozwaka te, libondeli malunga te, olingi kaka Nzambe apambola yo. Aleluya bamama. Amen. Bien-aime, tolanda Yesu. Tolanda Yesu po ete Nehemi aza, eh, Naomi azali kolakisa biso image ya eglise. Eza azali kolakisa biso image ya eglise ya kala. Ruti azali kolakisa biso image ya eglise ya lelo. Aleluya. Olpa azalaki mondimi sans position, mutu oyo azangaki patience, mutu oyo amonaki liboso te, mutu oyo misu na ye esukaki na mokuse. Bien-aime, na yango misu na biso esengeli emona mosika, misu na biso esengeli edeplace bamontagne, misu na biso esengeli tomona esika misu na yo ekoki kokoma te. Belela Nzambe akomisa yo bien-aime. Alleluya. Amen. Olpa alobi ke ngai nazongi. Yoka Naomi, yo mpe lisusu kende mpo ete mbanda na yo esi azongi, yo ozali kozela nini? Ruti alobi ke ngai nakozongaka te, jamais. Ngai namoni esika ozali kokende ezali na miel, ezali na bomoi, ezali na kimia. Ruti azalaki lisusu moto ya bikeko te, amoni bikeko atikaki na mboka Moabe. Bien aime, Ruti alobi ke ngai na mboka oyo jamais, po ete Ruti amonaki eloko ezalaki motuya na bomoi ya Naomi. Aleluya. Likolo moko soki esali epusa na likolo moko ezongisi yo nsima. Likolo moko soki esali epusa na likolo moko ezongisi yo nsima. Haleluya. Likolo ya kolia, bien aime, tobungisa kondima. Likolo ya kolia tobebisa boyokani na Nzambe. Ruth alobi ke ngai nakotika yo te. Ruth alobi ke ngai nakolanda yo. Mwasi ya malunga. Ruth azali kolakisa biso image ya mwasi ya malunga. Nehemia azali kolakisa biso image ya mwasi ya malunga na kati na Biblia. Bien-aime, atikalaki na, haleluya, atikalaki na Moabe te. Ruth alobi nayebi destination na ngai, nayebi source na ngai. Ole nazala awa na mboka Moabe, un jour nabanda koadore bikeko, esengeli nakende mboka na ngai ezala na nzala, mboka na ngai ezala na nzala te, esengeli ngai nakende na mboka na ngai. Aleluya. Lelo biso toya tokoma bafwaku mputu. Nga nakozonga te na mboka na biso, bandoki baza kuna. Ndoki aza na frontiere te, ndoki alukaka avion te, ndoki akendaka na ye esika nyonso ye amoni. Mais Ruth akimaki bandoki te bien aime. Ruth akimaki nzala te bien aime. Mais Ruth alandaki oyo ezalaki na bomoi ya, na, na, ya Nehami. Po ete amonaki bomoi eza kote ya Nehami. Po ete na mboka ya Nehami etondisamaki na miel, na mboka Betele bien aime, esika mwana na mpate abotama. Makomi ezali koloba ba Ezarielite bien aime bazali kokende koadore Nzambe na Betele bien aime. Alleluia. Amen. Malgre Naomi apedraki mobali na bana, me Naomi azwaki lisusu mwana oyo Nzambe apesaki ye. Combien de fois ba oyo bazali koadopte bana bien aime bazokomisa bana wana basi na bango. Bana basi bazali koadopte bana, nsima na yango bana wana bakomisi bango basi ya bana na bango na kati ya ndako ya mibali. Bamama, tobanga Nzambe. Motema ya mama ezalaka monene. Motema ya mama esiportaka. Mama esengeli ojoue barole nyonso. Ntango mabe ezali koya, mama oza wana. Ntango malamu ezali koya, mama oza ya kotelema. Ntango mabe ezali koya, oza ya kotelema. Mama, zala mwasi ya esengo. Aleluya. Le 8 mars eleki bien aime. Le 8 mars eleki. Bamama ya maputa ya le 8 mars esi basilisaki mosala na bango kaka le 8 wana ntango balalaki na tongo nango babosanaki nyonso bien aime. Me yo na ngai lelo tozali kolanda Naomi, tozali kolanda Naomi, tozali kokende kino na Betele na mboka ya elaka. Amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Naomi alobi kasi Ruth zonga. Ruth apesi réponse ke kotinda ngai te. Alléluia. Alobi ki kotinda ngai na makasi te. Natika yo, kopekisa mpe ngai te nalanda yo, pamba te esika yo okokende, ngai mpe nakokende. Bien-aime, esengeli tozala na molende na ntango ozali kofungola makomi, na ntango ozali kolanda Yesu, na ntango otelemi na bomoi na yo, loba ngai nakolanda Yesu Masiya, ngai nakosalela yo, ngai nakobanga eloko te, ata bandoki batelemi, ata maladi ezingeli ngai, ata mikakatano eyeli ngai, nga nakolanda Yesu kino na suka, bien-aime. Aleluya. Amen. Ruth azalaki mpe na respect na bokilo na ye. Tala Olpe. Olpa azongaki mbala moko, adiskitaki kutu te bien-aime. Ebele bazali kokite mabala likolo ya nzala, po ete mobali abalaki azali na eloko te, po ete mobali abalaki azalaki commerçant, ntango abalaki ye asepelaka na mobali, po ete mobali abandaki koyela ye bilei, po ete mobali abandaki kosombela ye bakado, po ete mobali abandaki kopesa ye basaki ya kitoko, bapiesi ya super bien-aime. Me mokolo mobali azangaki eloko, wabandone. Omoni Antoine kuna azalaka malamu na mwasi na ye, mwasi na ye alataka malamu, otikali koabandone mobali na yo, tongo tongo olambaka lisusu te, ozali kokende kolanda mobali na yo. Olpa, zonga na ndako ya baboti. Olpa, landa, landa Naomi, obika. Olpa azongaki, akendaki kokontinue koadore bikeko. Olpa azongaki spirituellement, azalaki ya kokufa. Es, moralement azalaki ya kokufa, materiellement azalaki ya kokufa, bien aimé. Mais Ruth azwaki part ya malamu lokola Marie na Biblia na Martha. Balobi ke Martha asalaki vrema mabe te, po ete alambaki mpe mpo na kolia. Ayebaki kaka Yesu Masiya azalaki na nzala ya mosuni, me Marie aponaki part na ye ya kitoko, bien aime. Ndenge moko Ruti na Olpa. Ruti alobi ke ngai nakotika yo te, ngai nakolemba yo te. Soki tokotambola makolo, ngai mpe nakotambola makolo. Soki tokomata avion, ngai mpe nakomata avion. Soki tokokende soki wapi, tokokende. Soki tokolala nzala, tokolala nzala, bien aime. Soki mikolo ebele na nzela, tokosala yango, ngai na yo, me nga nakozonga te. Alleluia. Amen. Pamba te esika yo kokende ngai mpe nakokende, esika yo kofanda ngai mpe nakofanda. Bien-aime, kele molende oyo ezalaki na Ruti. Alobi ke libota na yo ekozala libota na ngai, alobi ke ndako na yo ekozala ndako na ngai. Esika nyonso yo kokota ngai nakolanda, esika yo kokufa ngai mpe nakokundama. Haleluya! Esika yo kokufa ngai mpe nakokufa, esika bakokunda yo ngai mpe bakokunda ngai. Nyonso ya Naomi ekomaki ya Ruth, bien-aime, po ete Ruth mwasi ya destination. Amen. Bolamu oyo Ruth azwaki, bien-aime, Orpa azwaki yango te. Esika Ruth akendaki, Orpa, haleluya, esika Ruth akendaki, histoire na ye ekontinaki na Naomi. Me esika Orpa, ah, haleluya, esika Orpa asukilaki, ah, Orpa kombo na ye suka kaka na Ruti, un bien-aimé. Mpo na nini azongaki nsima? Tozozonga nsima mpo na nini? Toteyi evangile na ntango makambo ekotaka te na eglize, tozali koabandone Biblia. Mpo na nini makambo ekotaka te? Mokolo ofongolaki eglize, ozalaki na vision ke ndenge nazali kofongola eglize ekozala mpo nazwaka mbongo ya makabo. Bien-aime bana na Nzambe, tofongola eglize mpo na nzala te, tofongola eglize mpo na mabumu na biso te, me tofongola eglize mpo na toteya liloba ya Nzambe, mpo na mokolo moko bana na Nzambe bamona gloire na Nzambe. Alleluia! Bato na yo bakozala bato na ngai, ekolo na yo ekozala ekolo na ngai. Bien-aime, na ekolo ya bameli masanga, na, be, na ekolo ya batangi Bibilia, na bato basambelaka tongo pokwa, bazali koyeba eloko bazali kosala te, na yo moto ofukamaka 30 minutes, bien-aime, mpo na koadore Nzambe. Landa Naomi, zala Ruth. Nalobaki yango ke Naomi ezali eglise ya kala, bien aime, oyo Ruti alandaki. Alleluia! Me Ruti azali eglise ya lelo. Yo na ngai lelo miso na biso efungwami. Yo na ngai lelo miso na biso ezomona. Yo na ngai bekai ekwei na miso. Yo na ngai Jesus Christ atelemisi biso. Yo na ngai Ancien Testament efongoli biso miso. Yo na nga tozali koyekola evangile. Yo na nga totelemi lelo na makomi. Yo na nga tozali kokota na profondeur ya liloba na Nzambe. Bien-aime, tika ke Nzambe alola pambola biso. Alleluia. Esika yo kokufa nga mpe nakokufa wana. Esika yo kokende ngai mpe nakokende wana. Libota na yo ekozala libota na ngai, bana na yo bakozala bana na ngai. Mpo ete Naomi alobaki na ye, mokolo nini nga nakobala nabota mpo napesa yo mobali? Me molende ezalaki na Ruti. Bien-aime bamama, esengeli tozala na molende wana. Ezala batata, esengeli tozala na molende wana. Ruti alandaki Nehemi pamba te. Tozali komona eglize. Amen. Tozali komona eglize liboso ya Naomi. Tozomona lingomba etelemi liboso ya Naomi, oyo biso batata na bamama tozali kolanda mpo na tobika. Tika ke Nzambe aza na bomoi ayeba kopambola biso. Napesi liloba epai ya mama Marie Kise. Haleluya. Mpe nakopesa nga maloba. Pambola yo mama nakoyela biso exemple ya Ruth na Naomi. Ruth azalaki elenge mwana lokola jeune fille. Naomi azalaki deja mama, azalaki deja na bana ya mikolo oyo toyoki mibale bakendeki kokufa. Likambo oyo Naomi akendeki kokutana na yango eza likambo bato ebele mpe bakutana na yango na vie na mokolo na lelo. Na bamboka bapaya oyo tokimelaka, bamama na biso toyebi ke ntina ntango bato bazokima baguerre neti bato Ukraine, bango nyonso bazosopana na Europe na baAmerike bazokima baguerre ne bamosusu ndenge bazoya bazoya na bana me omona ntango mosusu mokolo ya kozonga kozonga na bana te. Eza mpe na bato bakima na bamboka bapaya Na tango akozonga na mboka na ye azongi maboko pamba. Mama esalaka pasi ozokanisa na mboka na nga bakoyamba nga ndenge nini? Bayebaki ngai nazalaki na bana, nazokende maboko pamba. Yango Naomi alobaki ke babenga ye lisusu Naomi te, me babenga ye Mara, mpo nyonso epai na ye ekomaki bololo. Mpo na nini? Alleluia. Bana baza te, mobali aza te. Age mpe se epusani, moyen abala bota lisusu eza te. Sedi nyonso ekomaki ya mawa. Alleluia. Kasi Nzambe oyo ya bolingo, Nzambe oyo atikaka te, yango tokangama na Nzambe, azalaki na plan ya malamu mpona Naomi. Alleluia. Kaka na bakati ya babokilo na ye, abongiselaki ye mwana koleka bana oyo azalaki na bango ya Gloire à mibali. Dieu. Alleluia. Ruth azalaki mwana oyo Nzambe abongisaki mpo na ye. Olpa abongisamaki mpo na Naomi mpe. Ouais. Yango wana abezaki ye, azongi, Gloire à ake na Dieu. banzambe na ye, ake na libota na ye, ake na mboka na ye. Me tala elenge mwana oyo Riti, bandeko na nga balingami na ngai, eske na mokolo ya lelo tokokuta mpenza basi oyo, basi oyo balobi na Proverbe 14 un mwasi ya malunga nani akozwa ye? Eza nde Riti, mwasi oyo alingaki bokilo na ye koleka kutu mobali oyo azalaki na ye akufa. Alingaki bokilo na ye koleka baboti na ye. Eske na ntango oyo mpenza bato bazali oyo bazaki mobali ya mwana akufi, baboti batika mwana na bango ya mwasi akende kolanda kaka bokilo wana, azanga eloko, azanga mpe mwana kopesa ye na place ya mobali akufi. Mama naye akotia songisongi, zonga zoba mwana, ozokende kolanda eti wapi? Deposi kuna na mboka na bango oza mopaya. Biso bamama oyo tozanga toli na ntango ya lelo, bamama ebele basi ya bazoba oyo bazobuka bandako na bango na maboko na bango, bazopesa batoli ya mabe na bana na bango. Alleluia. Bazangaka babokilo na bango respect. Alleluia. Bana ebele na ntango oyo bazonyokola babokilo na bango. Sedi mokilo na ndako akomi lokola eloko pamba. Soki mobali wana aza wana asali semblant ke alingaka ye, ke asololisaka ye, ke asalelaka ye mobali malamu, me soki mobali alongwe kaka, bokilo wana akomi eloko akosakanela. Lokola mpe aza mama, nyonso azomela kaka, akosala nini, akoloba nini, akotinda te na ndako wana, akoloba eloko moko te, azomela kaka, alobaka mpe te pa mwana, mpo soki alobi libala mwana ekobeba. Alleluia. Azosupporte kaka. Eske tokokuta bilenge basi lokola Riti? Alleluia. Mobali akufi me akangami na bokilo na ye, azokosalela ye, azokolesa ye. Gloire à Dieu. Mokilo na avanda na ndako abimaka te, ye azokebima, azokende koluka eloko akolia mpo te na bokilo na ye Alleluia. balia. Me mobali aza te. Basi ya lelo interesere, soki akokabela bokilo mpo ayebi ke mobali azopesa ye, soki akosala makambo ya kitoko na bokilo mpo te ayebi mobali azosalela ye malamu, soki mobali azopesa te, soki mobali azokabela ye te, ona mobali bazoyokana te, yeba te na yo mama bokilo okoti di nombre ya probleme baza nango na mobali na ye. Yo mpe bakotisi yo na likambo na bango, na kando bango baza nango na ndako na bango, bakotisi na yo bokilo. Babokilo boni balia bapese, bakosi ye ke eza, eza makelele. Pardon bamama. Babokilo boni bafina bango na coussin, akufa akende mpo atika bango libre, asala Amen. makambo oyo alingi na mobali na ye. Alleluia. Mpo basi mosusu bakanisaka soki abali mwana bato ya mobali akomi mowumbu na ye, akomi kaka mpo na ye moko. Libota epai ya wuta eza susu na droit te. Alleluia. Bandeko abotama na bango baza susu na droit te. Mobali wana aza kaka na makambo nyonso de A à Z mpo na ye. Or eza bongo te. Bamama toyeba kopesa batoli ya malamu epa bana na biso ya basi, toyeba koteya malamu bana na biso ya basi, balanda exemple ya Ruth. Toza mpe na mwana mosusu Esther, mwana moko exemplaire. Bilenge bana baza bamama te, bilenge bana nanu baboti te, me baza na botosi na komikitisa nyonso. Yango Ruth ayebaki kosala makambo ya kitoko Nzambe akaniselaki ye. Alleluia. Yango wana mobali na ye alingaki ye kaka na bizaleli oyo abandaki komimona na komikitisa nyonso, alobi oyo mpenza nga fo nazwa ye. Eske Alleluia. lelo tokokuta baruti? Alleluia. Est-ce que lelo babokilo lokola Ruth bazali? Gloire à Dieu. Soki bazali, baza 10 te. Oyo azozwa bokilo na ye koleka lokola mama na ye. Alléluia. Lelo oyo babokilo bakoma bambanda. Mwasi ya mwana azokende koloba makambo asali te na présence ya bokilo. Yo ozoloba na ngai, yo moto okolala na ye. Babokilo ya lelo nango, Nzambe asunga biso mpona mokili ya lobi. Toyebi ndenge ekozala te. Mokili ya lobi, tozebi epai ekosuka te, mpo makambo tozomona lelo ezoyokisa biso mpasi. Bongo oyo ya lobi ekozala lolenge nini? Nango tosungana, tosungana bisika nyonso toza na makambo tozomona na bana basi kati na, na mabala, bazozanga mibali respect même na présence ya bokilo. Soki atomboki, amati, apelisi moto, azoyeba kutu te ke bokilo aza wana. Abandi koganga na ye, abandi koloba makambo ne n'importe quoi. Mpona nini? Aza komimona ye aza mwasi, ye nde motu fo atinda. Komikitisa eza te. Alléluia. Tozwa exemple ya komikitisa, Ruth, humildade. Humildade yango nde toyekosa kati na bana na biso ya basi mpe mibali, ezala mpe ya mibali. Ntango oza na bokilo, mama ya mwasi no mpe na ndako, pesa ye respect. Na ntango akala, bokilo ako kokutana na bokilo te boye, bolekana na porte. Ntango bokilo azoleka, bokilo ya mwasi, omona agumbami. Me lelo yo wapi? Bokilo ya mobali na bokilo ya mwasi, soki mwana ya mwasi ake mosala, batikali na bango, bakomi basi na mibali. Mokili ebebi, tokomi na suka. Bamama, tobuka mabolongo mpona kolela epa na Nzambe. Mwana mwa, mobali ya mwana na oyo ya mwasi azwi yo mama tie na ndako, mpo na nini osungaka ye ntango mpo na mosala na bana, makambo mosusu ya ndako? Me na kosunga wana, ntango mwana ke ozosala, ozolamba, ale yo so okomi na yo mwasi ya mobali ya mwana na yo. Bamama, toyebi te soki tozokende wapi. Yo na ngai tozoyoka maloba oyo, tolala pongi te, tolamuka na mabondeli, tobuka mabondeli, mpo makambo oyo ezosalama tozomona na miso, eza koyoka te. Na kala bakobeta biso bahistoire, tobanda kokanisa bahistoire yango eza soki ndenge nini, me nzoka eza makambo oyo ezosalama mpe lelo tozovivre yango. Nango bamama, totelema na koteya bana. Yo mama opesaka conseil ya mabe na mwana no ya mwasi, ayibaka mbongo ya mobali, abombaka mpo bino na famille na bino bobonga. Mama, keba, ekobongisa bino te, kopesa bino nde malédiction. Yo mama oyo tinda mwana noki akende na libala mpona intérêt, soki mobali wana aza na eloko te, tima, Hallelujah. kende oluka mosusu. Mama, ozokotisa maladi kati, malédiction kati na libota yo. Gloire à Dieu. Alléluia. Bolingo te. Bolingo eza basuper te, babilamba griffe te. Bolingo na jardin d'Eden, tomoni te Adam na Eva mpa basalaki bagriffe epai bazalaki na bakesi ya mbongo, me bazalaki na bolingo. Bolingo nde yango wana. Yango nde toteyi epai na bana na biso ya basi mpe mibali. Amen. Natiki liloba na mama na biso Isabelle. Merci bamama, Nzambe apambola biso. Eloba kitoko. Nzambe ntango alobaka ezali mpona biso. Biblia, ntango totangaka yango, tozosolola na Nzambe. Awa nga nazwi na 11 wana epai alobelaki ete bozonga, bozonga na bino. Mpo na nini bolingi kokende na ngai? Bokanisi nakoki kobota lisusu bana, bana mibali oyo Alleluia. bakoki kobala bino? Ah, ezalaki liloba moko ya motuya na bana basi mibale oyo. Gloire à Dieu. Ezalaki mpena liloba moko, ezalaki mpena ya koswisa mpena motema. Kasi moko telema azalaki nde na patience te, amonaki mpe oyo ezalaki na Naomi te. Motema na ye esukaki na nga, alobi e e, nayamba na nga bokilo, nazonga na nga mbadi, nakende kozonga na nga na mboka na biso kuna, na kozwa na nga mpe susu mobali na nga mosusu selo makanisi na ye. Me mosusu Ruth atalaki maloba ya bokilo na ye te. Atalaki wana te, atalaki mpe biloko ya, ya, ya bozwi ya mboka na bango te. Atikaki nyonso, alobi, Ngai nakolanda yo epai yo kokende, epai ngai nakokende, epai yo kokufa, epai ngai nakokufa. Fami na yo yango mpe kokoma fami na ngai. Tala bolingo, tala motema monene. Ata ayoki shoki wana ebimisaki maloba bokilo na ye, me alandaki yango te, mpo ete amonaki ya bolamu oyo ezalaki na bokilo na ye, oyo ye amemelaki bango na mboka na bango. Atako mobali na ye akufaki, atalaki wana te, alandaki bokilo na ye kino bakendeki na mboka ya bokilo na ye. Tala esengo ndenge ezongelaki mwana mwasi oyo Ruth. Azwaki esengo oyo, oyo, oyo andimaki te ke ekokaki kozongela ye epai na ye. Bandeko na ngai, tozalaka te ke moto ntango alobeli yo kaka likambo mbala moko ozwi kaka motema na obebisi yango. Biloko mosusu eyaka peut-être mpo etelemisa yo, esunga yo, emema yo susu na dimension mosusu, ndenge ememaki Ruth na dimension ya monene. Bokilo atikali azokende koluka biloko ya kolia, azwa kopesa bokilo na ye, me azalaki moto ya mboka wana te, azalaki moto ya fami wana te, me Nzambe asalelaki ya minene. Bandeko na nga, tolandaka epai liloba ya malamu ezali ke epai liloba mabe ezali. Eh, Naomi amonaki mboka na ye nzala, akendeki na mboka oyo bamonaki ete bilei ezalaki. Me tala conséquence nini ekendaki kozwa mama oyo ti azongaki na mboka na ye. Kozonga na ye, aye na mopaya na mboka na ye. Mopaya wana Nzambe atombolaki ye susu, atombolaki ye na makambo ebele oyo ekokaki kosalamela ye te. Toteya bana na biso. Donc lelo ezali mpenza toteya bana na biso ya basi bazalaka na mitema ntango aza na libala azalaka na lolenge boye, ntango aza na libala ami se comporte boye, po babokilo bazalaka mpe lipamboli. Ntango yo ozotosa bokilo, libala no mpe ezokende malamu. Me ntango mpe ozotosa bokilo te, mobali wana mpe ntango ozomona ozotongisa mama na ye, akosepela na yo mpe te. Toteya bana na biso bamama. Nzambe apambola liloba na ye. Nazongisi liloba mpa mama Anne. Ya, merci mpona kopesa ngai nzela na lisolo na biso ya Ruth. Ngai nazwi na, na 17 esika oyo alobelaki ke eh, esika yo okokufa ngai mpe nakokufa, mpe bakokunda ngai kuna. Nakati seleka na nkombo ya Yawe ete apesa ngai etumbu eleki monene, soki liwa te nde ekokabola biso. Awa tozomona bolingo oyo Ruth alakisaki epai ya bokilo na ye. Ruth azalaki na bolingo makasi epai ya bokilo na ye. Atalaki kutu bokilo na ye tolenge akobaki te ke ntango akendeki na mboka na bango azalaki na mobali na bana nde mibale ya mibali oyo babalaki bango, bango misato bakufaki. Atalaki wana te, akanisaki kutu makambo wana te, ye akanisaki kaka akende kaka na bokilo na ye. Na mawa oyo ekotelaki ye ndenge bokilo ayaki na mobali na bana, bana bakufi, ntango amonaki moyen atika ye moko azonga na mboka na ye eza te, yango amipesaki, alobi na bapasi na makambo kokufa na makambo nyonso, tokende kaka elongo, nakende kokuta yango kaka kuna na mboka na bino. Moninga azongaki mpo amonaki ah, lokola ye moko moto alobi tozonga na biso, ngai nazongi na ngai. Orfa yango azongaki na Meruti, alobi ngai nakozonga te. Wana nyonso ezalaki deja mabongisi oyo Nzambe abongisaki. Yango bakendeki nzela moko ti kuna na mboka ya, ya Ruti. Yango wana Ruti azolakisa biso bolingo oyo azalaki nango na mama bokilo. Me na ntango oyo bana ebele, bana na biso ebele baza na bolingo na bamama bokilo te. Bango mama bokilo mpe azalaki na bolingo epai ya bango bana. Yango wana mpe Ruti azalaki na bolingo makasi na mama bokilo. Kasi na tango oyo tozomona, okomona mama ya mobali olingi mwasi ya mwana na yo te. Mpo na nini azali kosilisa mbongo ya mwana na yo? Sikoyo mama ya mwasi olingi mpe eh, mobali ya mwana na yo te. Donc compliqué kaka na kati ya mokili. Bamama oyo balingi mibali ya bana na bango bazali moke, baoyo balingi babokilo na bango te baleki ebele. Bamama oyo balingi basi ya bana na bango baza moke, baoyo mpe balingi basi ya bana na bango te bazali ebele. Mpo na nini? Mingi bakoma kotala kaka na bozwi oyo mwana na ye ya mobali azali kozwa. Soki amoni mwana na ye ya mobali aza na makoki, donc epesi problème na kati ya ndako. Bana pe ebele ya basi balingi ba mama bokilo te. Mama bokilo soki mobali azali te, abandi kosala bokilo pe ba makambo moko impossible. Akufa kaka lelo, lobi mosika. Mais Ruth akanisaki kutu ata likambo moko ya mabe na motema na ye te. Akanisaki te ke kuna tozokende tokozala ndenge nini. Mais tokende kaka esika yo okokufela ngai pe nakokufela kaka wana bakundi ngai. Ba nzambe no bakozala ba nzambe na ngai. Esika yo okolala esika ngai nakolala. Mais ayebi ata kuna te. Mama bokilo amonaki kaka eh eh nakoloba lisusu te. Lokola ekomi pe esika ye akokufela esika bakokunda ye tokende kaka. Esika ngai nakokufela ye pe akufela kaka wana. Yango bakendeki. Nzoka Nzambe deja azalaki na plan mosusu mpo na Ruth. Orpha azalaki na plan, na plan ya Nzambe te, mais Ruth azalaki na plan ya Nzambe. Yango bakenda kokoma ti kuna na mboka ya, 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 ya Noemi. Ntango bakomi kuna, tala kaka Nzambe ndenge asalaka makambo na ye. Nzambe asali makambo moko oyo kutu ye akanisaki ata na motema te. Bake kobala ye na, na famille kaka ya, ya Naomi, ake kobotela biso mokonzi, nkombo na ye ezwaki lokumu kuna na, na kombo ya bato babotami na, na Matie 1. Soki obandi kotanga na Matie 1, okende kokuta mpe Ruth kuna. Bozi babotaki ye na Rahabi, to nayebi te soki Rahabi oyo ya mwasi ya ndumba, soki ya wapi nayebi te. Eh, oyo ya mwasi ya ndumba. Omoni yango, mwasi ya ndumba abota moto monene, eza mpasi. Yango wana likambo ya Ruth, Ruth eteyi biso. Biso mpe toteya bana na biso ba mama, toteya bana na biso ya basi na ya mibali, surtout ya basi mpenza, bato baza na motema makasi, mpo biso ba mama tolingaka kopesa bana na biso ya basi mitu makasi. Mama omoni kuna ozali kolinga kutu te mama bokilo naloba na yo boye eh? Soki alobi no boye yo mpe zongisa boye, soki asali boye yo mpe sala boye. Mama soki oteyaka mwana makambo ya ndenge wana eza mabe. Biso toyebi ba mama bazali koloba zamba wana soki okoti wana okomi zamba na yo. Donc linga mama bokilo ndenge olingaka ngai mama oyo naboti yo. Linga papa bokilo na yo ndenge olingaka papa oyo aboti yo. Kasi ezali te ke obanda kopesa commentaire pa mwana kolinga bokilo na yo te. Eza pena na ba mama ebele bapesa bana na bango pe conseil wana kolinga bokilo na yo te. Aza mama na yo te, mama na yo ezali ngai. Nionso ozwa kuna yaka nango epai na ngai kopesa na mama bokilo te. Mais nionso azokuta kuna ezali mwana ya mama, mwana ya mobali moto aza kosala yango. Ezali yo te moto osali yango mpo azwa nionso aya kopesa epai na yo. Yango wana tozala ba mama exemplaire, tolanda mpenza ndakisa Ruth alakisi, alobeli biso lelo mpo topesa ndakisa ya Ruth epai ya bana na biso. Bakangama na ba bokilo na bango, balinga ba bokilo na bango. Nionso bokilo alingi basala te, basala te. Oyo bokilo alingi basala, basala. Po oyo Nzambe abongisaka, biso toyebaka yango te. Po Ruth pe ayebaki yango te ke kuna epai nakokende, nayebi te plan nini Nzambe akosalela ngai. Ye amonaki kaka tika nakende na ngai kuna, ngai nabanda kosambela Nzambe ya solo na bokilo na ngai. Akomi kuna nzoka Nzambe asaleli ye plan mosusu. Na ndenge akendeki kobala Boaz aboti donc Nzambe azwa penza lokumu na lisolo ya Ruth. Eh, mama Makiese Nzambe apambola yo na lisolo oyeli biso ya Ruth. Ruth penza lelo alendisi biso lisusu makasi na bolingo oyo alakisaki epai ya bokilo na ye ya kobandone mboka na ye, ba parents na ye, famille na ye, alandi bokilo na ye oyo azalaki lisusu na mobali te, oyo azalaki lisusu na mwana te, mais andimi bakende, ayebaki yango malamu ke Bokilo na nga eza lisusu na eza lisusu na mwana te ndenge tozokende boye nakobala na nga lisusu te nake kaka mpo nasungaka bokilo na nga nalongola ye mawa na place ya bana na ye na mobali na ye nzoka ye makambo azalaki kokanisa na motema yango te nzambe abandaki kokanisela ye akomi kuna nzambe ake kosala nzambe akokokisela ba plan na ye na ndenge akokiselaki yango bango bakoti na liste ya ya bakoko ya yesu tika nzambe apambola maloba na ye nazongisi maloba epa mama kiese. Merci mama Anna, merci mama Iza, merci mama Kise. Nzambe apambola biso lisusu. Toyoki ke mama Anna a touche mwa ndambo kaka kote ya suka, mais je pense mercredi nako continuer lisusu lisolo oyo pona tokoma na partie wana oyo mama Anna azui. Nzambe ya lola apambola biso. Napesi mama Clement parole po nakoka kosambela po na liloba Nzambe pe akanga journee na biso na maboko ya Nzambe. Nkolo napamboli yo mpo oza malamu na netoli monene na yo Nkolo Yesu. Kumama na yo na journée oyo opesaki biso Nzambe ya koyoka liloba na yo Nzambe na bomoi Nkolo. Merci na biso toyoki Nzambe ete tofongola mitema na biso tozwa liloba oyo efanda mpenza kati na mitema na biso mpe totya yango na misala Yawe. Oyo elobi te misala nde yango nde kosambisa biso kati na mokolo biso tokoya epai na yo Nzambe. Merci na liloba na yo kitoko Nzambe osili kopesa biso na ntongo ya lelo Yawe, po ete mingi bayoki yango te Nzambe. Papa na biso toyoki Nkolo, tozongisi ka merci, tozongisi nkembo, lokumu ezonga epai na yo Yesu Masiya Nkolo, na bolingo na yo olingelaka biso ntango nyonso. Nkolo napamboli yo.